bonjour, bonsoir et dépendre. Na esika écouter lio na temps o écouter lio ki aux États-Unis o yebinengo ko ndimela ba mbote na ngai. Donc o ezali Angel Mswahili, Makizembe Mackenzie. Lève-toi et marche la piquante. Binomo bo yebinga déjà na nga star déjà o a développé. O ya robo ya seke mutema mabe. Mo mondi mo bimbe yebinga atana kombo. Donc, na yeka kana présenté bino eloko sika oyo ebotami sita sika na kombo ya tindika tindika bola ndango na sur YouTube bokomona yango mwana sika abotami. Donc tokobetela bino masolo ebele ya monde entier Afrique na poto. Donc Afrique ezana ba na ba pays ebele bango nyoso bandeko na biso poto pe moko nango biso kaka ndeto zali nana minga koloba te. Bokozwa masolo ya miziki tokolakisa bino monde na ba voyage tokobetela bino masolo makambu ebele bokosepela. Donc nana minga oloba te lelo ezaki ka présentation ya site na biso ya sika eza présenté na Angel Mswahili Mackenzie Makizembe la piquante. Lève-toi et marche.